Tena bande konyoso ezalinga mama Nadege. Bos abonné massivement na chaîne nanga ya Nadege Mboma Official TV et puis bolanda kanga chaque lundi na 10h et puis chaque jeudi na 14h na chaîne ya Boss Brother TV numéro 121. Merci Nabino ba onyoso bokolanda ngai. Que Dieu vous bénisse à tous. Bokoto, bokoto, bokoto. Hi everyone, it's me Mama Nadege. Be sure to subscribe to my channel. It's Nadege Mboma Official TV. To all my subscribers and those who love food like me, please watch me every Monday at 10 a.m. and every Thursday at 2 p.m. on Boss Brothers TV channel. Bonjour, bonsoir, ça dépose où est la vidéo, et Zalinga Inde Konabino, moi Anabino, maman Nadege, na Elibino recette à l'élo, nazo sala makayabu, et puis nazan épinard, awa bomoni, awa nazana poivre nangai, awa nazana ndembi, nazana oignon, wana nazana aubergine, oba bengi solo, et puis oignons bomoni bengredye awa. Ezali ba epis nangai na ko salela. Yali boso na zozoa epina nanga na rotiango na moto. Ona tokisango na nu epi obergi nangai na zozoango na rotiango na moto. Apre bokomona ndenge na rokende na step mususu. A suivre. Koyo na ye na step nangai ya ko laksa bino ndenge ni na tokisaka biloko na ngai na sala espina na ngai bimaka vert bo mona ndenge de ndenge nyoko ko utiliser po epina one bima vert donc eza très simple et puis très facile na zozwa mai na nga toujours na tizara mai ya moto ba mama boyebi. Je vais mettre un peu de temps awa. Après, na zozwa epina nanga pina nanga yongoyo na zo tchango na zote epina nangai fo etoka na kotokisa epina makasi penda te fo kozwango kaka panda ata ba keke minute omona olongoli epina nangai yangoyo bomoni epina na ngai yangwana apre nazo kouvrir epina na nga na otika ngo panda keke minute elemba awa mai na nga bomoni oyo natie awa ezali nazozwa aubergine na ngai mpo natiango etoka. Aubergine nanga yangoyo o abengi solo yangoyo nazotia apre naotia mai nanga lisusu ya moto toujours foko tizaka mai ya moto eza mieux po ebelisaka biloko mbangu par rapport kotia mai normal. Bomoni nazako na roti kango e tokati aubergine na ngai eko lemba awa bomoni naze epinard na ngai pour la tanda na tiki epinard na ngai na solo na nga elemba
nazola kusabino ndenge nini nasale laka makaya bunangai ba mama soki ba oye boyebi ke bosala ka difference ba misusu mingi ba benga ki ba misusu ba tuna ki mama Nadej to sepela ndingo sala ka meme ndunda no ya vert et puis na na osala ngo ndenge nini bomoni system nangai ndenge nasale laka ndunda ezala matembele ezala epinard donc soko za besoin biloko no ebi ma vert au moni ndenge mama Nadej ndenge na sale laka biloko nanga itangami ya fer po ebima ver eza le pinare eza la ndunda foko sala ngo systeme ya boe e umela kate e gozoe pe minute mingi te mbala moko okomi prepo na kolia ba mama nangai donc sikoyo na tiki biloko nanga na nu etoka keke minute po na kotoka nango nazo kende na lasino ndenge nasalaka makaya bunanga avant na kalinga yango a suivre sikoyo na komi na step nangai na lasino ndenge na mama na deja asalaka makaya bunaye o eza makaya bunanga na kokalinga donc nazo tiango boy na tia makaya bunanga boy chaka makayabu na mabuye na sani bomo ni makayabu na ngana chaka ngo boye donc makaya bunangai na tiango boye après nazola kabino na ta sala kango na tiaka ba ko sizonengo avant na salela sizone nanga eza oyo o abengi muscat do nutmeg na ko tiango muke do makaya na avant na kalinga ngo na sala ngo boye ba mama mususu boyebi ko sala te boko mekande mama deja sali nde na sala ka systeme akayebu na nga boye zaka bien et puis na tchango kaju eza seasoning ba ingredients e belé eza na pilipili ya et puis eza na thymes donc eza ba ingredients belé eza mixé yango yo na tchako ngo pe muke donc makaya bumingi ba msusu zwaka mbala mako sokoli osilisi otie donc ngai système na ngai makaya bunanga na tiza ngo bwe pina zo tia persil na evite so bozo mona persil na zo tia na tia kango persil bozo mona zo bima muke po na tiza kesika madusu ya mikie tiango persil et puis nazo zoa ai nanga ya poussière aya poussière nazo tiango na kati c'est ça ndenge mama Nadej na sizonaka la sizonaka makaya bunangai so now nazo zoa ngo naza ko mixa ngo boye tango kiko saka ngo boye ubi okozwa pe cuillère pona ko mélanger donc ezan a problème te ubi okozwa pe cuillère pona ko mélanger makayabu na yo oyo o sizone yango boye da eza kwali na sizona kango makayabu na kalinga kambala moko te ke ayo boye boye non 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 donc na mekaka na sela ngo boye za ka gu makasi penza donc soki bolandi ndenge mama Nadej asali boye ekosala nga malamu bomo ndenge season na ngai nde na mélange na makayabu ya va na kalinga. Hi guys, it's sister Nadej. Today I want to show you how you're gonna fry your saltfish and how you're gonna make your green spinach if you want to see like the green one. So you're gonna make sure follow how Sister Nadej doing. If you are new, just go to Nadej Mboma official TV. You're gonna see more video over there and you're gonna see from the beginning and how I'm
going on. So let's do it. Now bo mama bo moni ndenge na seasoné sofish nanga o babengi makayabu siko nazo zwango nazo kalinga ngo bokomona ndenge ekobima. À suivre. Koyo na komi na step nanga ya kalinga makayabu nangai. Bomoni ndenge na teki kalungu deje zwaki moto et puis naza kotia huil nangai na moto pona kokalinga makayabu nanga. Awa bomoni ndenge na tokisaki epinard nangai do epinard ezwaki minute pende belete après bomoni ndenge ebimi na tokisango et puis na passango lisusu so bomoni ndenge na kosala sauce nango eza très simple. Awa bomoni ke naza na awa ezali aubergine oyo na na tokisaki donc boye deja na moni ke c'est bon nazo kokitisa yango donc na moni ya aubergine nanga elembi nazo kitisa siko yango aubergine nanga. Après awa nazo tia siko makayabu na ngai. Makayabu na ngai yango yo na sizonaki yango bomoni ba ingredients na tiaki na makayabu afa na sizone ngai makayabu na ngai nasaela yango toujours boye donc soki ba mama bolandi ndenge mama na deja sali bomona ke makayabu na yo kolia gu nango eza différent na ndenge ke yao nde toboso bato misu basaelaka mbala moko akalingi me ngai na sizonaka no makayabu na ngai apres nde nakoya kosala sauce nango. Donc makayabu na ngai yango yo nazokalinga nazopose makayabu na nga. Eza kitoko makasi makasi makayabu na ngai ezaka vraiment goût po foko kosizone yango donc eza biloko moko penza eza nango te kozwa o miniti mingi te eza biloko moko ya rapide okotilize yango boye soki oza na bapaya meme yo moko na ndaku doya biloko moko ya vite fait okosalela bato mbango mbango bato balie. Hi guys, you see how I seasoning all my swordfish and you see how I put my all ingredient and now I want to fly my swordfish. So now you see my swordfish is here, I'm flying. After that I'm gonna make sauce and I'll put in the top of my swordfish. So please keep and follow me to Nadej Mboma Official TV and you're gonna see how I start and what I'm keeping going. So make sure to watch step by step and you're gonna do how Sister Nadej cook. But mama bomoni natie ni nangai sofish nangai nazoti kango panda minute na zelango e banda ko kalinga so da monyango na esali kobela na ba okipi ka kobalula bo mona ndenge ekobima donc eza biloko moya vite fait pour la tanda na tiki makayabu nanga ezo kalinga ma nazo zwa nzungu nanga nazo tia na moto. Nazo zwa nzungu nanga nazo tia na moto na kofungola moto na ngai apres nazo zwa mafuta na ngai nazo tia mafuta mingi penza te ba mama nasalelaka huile ya olive oyo eza olive oyo eza bien mpona sante. Donc okoza na mafuta eni mafuta okoki koutilize eza kaka yo
menga mimi na tizaka wil langai ya olive na lembe la ngona biloko nyoso donc pona monique olive zaka bien pona santé ulatana na tiki makayabu na ngai ebelaka na tie mafuta langa na moto ezwa moto et puis nazo banda spoko sala deja epinar na ngai. Now guys, now I put my pot to my cooker. Now I put oil there already, so I want to wait it still is ready, so I'm gonna make my spinach sauce. You're gonna see how my spinach is not gonna take in time, or just you're gonna keep it just a couple minutes and it's ready to eat. And you're gonna many of you ask me, I like how the way Sister Nadej you cook your spinach or a kalalo. So I'm gonna show you the way I made my spinach is the same thing the way I made my kalalo. So watching from when I start and you're gonna see. Ba mama bo moni sikoyo nazo tia nazo zwa siko matungulu nangai. Po de ana moni moto nanga deja ya mafuta nanga de na tia ki boye na moni okoda ko moni nanga deja ezo kene nako. Eke deja se bon, donc nazo zwa siko matungulu nangai, nazo tia deja na kikalungu. Oh, ils ont ma tungul nangai. Nazo tiango boye. Après, nazo zwa ndembi nanga. Ndembi nanga yango babengi spring onion. Na chaka ngo boye. Après, nazo balolango. Donc, pour ça, il a la ndunda na ngai la cassette. Donc, ezala ka e ndunda ezala epinar na ngai na sala kango this way na linga ko tiango biloko ebele te. Dans la salle, la rome qui est boyez déjà, c'est bon. La tikin by fils nangai et kalinga manan mouke après bohomona. A wasko nazo balo la pe makaya bunanga. So talaka, so monyango nengo lingeli et bela o baloli. Donc nazo wasiko aïe nanga. Aïe nanga yangoyo, o babengi gale, nazo tia. Nataka aïe nanga boya midimba, pona yedike elembaka. Donc eza na probleme te elembaka nango. Après, on cale une rabadillo qu'on a. On a besoin d'une cuillère à thé. Une cuillère à thé en goyo. On a besoin d'arôme en anga. Arôme en utilisant en goyo. On a besoin d'une cuillère à thé. Donc, on a besoin d'un ming thé. Bomoni mesure nanga yango yo etondi penza na lutu te mesure nanga yango yo na kotia na sauce nanga.
Après, nazo balola. Toujours faut retarder la carane dengue ma tournure. Après, nazo tia mai ya moto mou ke kaka et belete. Na otia mai na tia mai mouke za ya moto. Donc, nazo ba la po elembise langa ay nangai. La tanda nazo balola kuna awa pe koto fona toujours ko cheka ka makayabu na yo longozo ko cheka kango po ko lingate ezika donc ozo kanga kuna awa pe ozo kote ozo talaka biloko na yo ozo kalinga kayabu na yango yo. Donc le bon dingue na tche sauce nanga. Après ça, nazo tche siko mai. Ya moto toujours. Na tche mai nanga ya moto. Mai nanga ya ngoyo. Oh, na tche ezaka ka mai. Oyo, yango nazo beli selango ndunda nangai. Oba bengi spinach. Donc épinard. Wa bengi e pinar monique nga na se la kandunda nga boye pour la tanda sauce dans les salles donc toujours ma maman kota la kaka ma kaya bunayo ndege ozoka lingela donc toujours ozoka lango kolingate ezika donc ozoka la sauce na yokuna ya epina koto po ozoka la ma kaya bunayo ndege ozoka lingela donc et voilà. Sikoyo nazozwa solo nangai oba bengi sumo aubergine the white one yangoyo solo na tokisaki yango nazotia na sauce nanga apwe nazoko chango boye. Soko moni ndeti mafuta ezwi penza mingi te roki ko ajoute muke. Toujours ba mama soko toto ebaka kantite ya biloko epi kantite ya ba ingredient nini ozo tia meme mafuta meme eloko ozo lambela toujours foko tala mena yebi ke ba mama mingi tozalaka koye baka ndenge nini roki bigai kantite nini oko tia na biloko ndenge nini ozo lambela. Bon monde na tie bon berju nangai donc kalate bozomona ezoko kitanango kalaminte pour la tanda na tiki yango na po e lembisa ai nanga sikoyo naza ko zipikango. Nazo kuvi yango etoka po ebelisa nanu
matungulu na ngai ayi na ngai elimba après bon mon ndé na ya rotia épinards na ngai à suivre ma maman si koyo na komi sauce na ngai na moni déjà c'est bon na rotia si koyo épinards na ngai na kati awa épinards eza ode asi na tokisaki. You see now, I put my spinach, it's ready boiled. I put that to my sauce. And I'm gonna leave just a couple of minutes again. And after that, I'll take off. So if you want to see your spinach to be green, or your kalalo, you see the way how Sister Nadesh made my own food. So now just I'm gonna leave a couple minutes and you're gonna see how look like ba mama bo moni ndege na tesco epinard na ngai na moto o na tokisaki et puis na zoti kango quelques minutes après ça na kolongo lango donc yango déjà ma camion c'est bon mungu nanga e koki bien mafuta nanga ndena lingela ki ezala c'est bon après nazoko zipikango natikango panda quelques minutes après ça nazo longolango eza déjà prêt pour na kolia. Na kuvi nzungu nanga nazo tikango e toka a quelques temps. Awa nazako toujours kota laka makaya bunanga. Donc makaya bunanga yango yo nazo balula. Makaya bunanga yi bomoni na sizona kyango. Toujours ngai na makaya bunanga na sala yango na sizona kango nanu. Après na yo kokalinga. Donc, et puis ça a moins flavor, moko quoi, moins goût, moko boye, et ça a la kati. Bah, oye boye, bite, bo mekandenge, maman Nadej, ya saleli, emso okolo bake, ah, nga pe na sala, ma kayeb na nga différent, mais na moni ya maman Nadej pe différent, denge, nga na sale laka. Na ko lukana na mekandenge, maman Nadej, denga saleli, ma kayeb na ye, na tala, soki, duango, eza, denge, denge. Donc ekosala nga pe malamu toye kaka poto juta to bakisaka ba implice na kati ya banda kuna biso pourquoi pas na landa ya muninga pe so na moni eza bien na kulukana na landa ndenge mama na deja saleli pourquoi pas ya ndeko etel donc ekosala biso malamu toza kaka ko jute ba implice na kati ya banda kuna biso attaque maman foko kreaka et salaka malamu. Donc nazo vasko makayabu nangai nazo longola kango pona tchaka ba misusu. Oyo monike ezeko eza pre o bandi ko longola makayabu na yo ozo pozango ozo tchango ge na il a sani ou bien loko oh mona ki ke o ko tia makaya buno a le côté donc ande tingai na zo tia makaya bunanga boye après na ko to ko salango sauce après o mona ndenge pe sauce nanga eko bima donc makaya bunanga yango yo donc ndeza boye eza ko pe santunga moko nani kutu na tie sauce nango te me gu oyo wapi ba mama donc eza penza kitoko makasi bomeka ekosalanga malamu. Yango yo oyo inamoni yango esali deja ko ebali deja kobela nde na lingelaka donc nazo tiango alika pour la tanda nazo tia mususu oyo etikalaki nazo pose makaya bunanga
nazo ko chama ka na ngaboye o yotikala ki o na kalingango. Donc c'est ça. Sikoyo na ye na epinard nanga pina nanga yango yo nazako. Donc bomoni ndenge ma epinard nanga ndenge ebimi, donc c'est bon et oume nango te po deja na toki saki babilo ko nyonso o ezaki deja tokaki. Donc ça déjà c'est bon. Na senti mungu nanga bien et puis mafuta nanga na ndenge na lingela ki ezala, donc c'est bon déjà. Sikoyo nazo longo lango nazo tchango à l'écart. Donc pona ndunda nanga déjà c'est bon. Donc nazo kende sikoyo ko sala sauce nangai yama kayabu à suivre. Yes, sikoyo na komi na step dana na tia bomoni ndenge makayabu nanga ndenge ebimi siko nazo sala sauce nangai ebongo na kotiango nikolo nazo kobakisa mafuta nanga ndambo mingi penza te. Apwe nazo zwa matungulu nanga nazo tia matungulu nangai. Après nazo zwa ndembi nanga ba bengi spring onion nazo tia ngo boye. Après nazo zwa poivron nanga eza mélangé, donc nazo tia ngo poivron nanga na kati. Après nazo kozwa garlic and ginger paste owa bengi ezali ai na ezali ai na ginger owa bengi gingembre yango yo nazwi 1 cuillère nango oyeza mélanger donc nazo tia na kati boye. Et puis, nazo zwa fer laurier nanga nazo tiango boye. Après, nazo ko mélange yango. Nazo mélange yango boye. Nako zwango nako kozipikango nako tikango e tokamke. Après bokomona de reste oyono nako tia na sima à suivre. Et voilà bomoni sauce nangai ya makayabu ndenge na sale la kango. Siko nazo zwa garlic nangai ya poussière yango yo ya poussière nazo tchaka muke likolo. Et puis nazo zwa aroma nangai donc tchaka muke mingi penza te po makayabu deja ezalana na mungwa donc o muke boye nazo tia aroma nanga. Après nazo ko kobalusa yango komixe yango oyo eza makayabu sosi ya makayabu na ngai. Bomoni ndenge masosi ya makayabu na ngai ndenge ebimi awa bomoni nalakisaki bino
awa deza deja pre, donc za spinach nangayi, bo mwendenge bimi ver, bo mwendenge e bimi ver, la lambaka, eza la ndunda, eza spinach nangayi, la lambaka ngo boye, kona obimi sa spinach na yo, e bima ver, donc epina ondo e bima ver, ou bien ndunda e bima ver, bo mwendenge ngayi, mama na desh ndenga sali laka, ba ndunda nangayi, na sali laka ngo boye, po e ou melate, e kobe la pe mbangu. Sikoyo nazozwa sauce nanga au moins déjà ba nyoso eza mélangé donc matungulu nangai ba poivre nangai nyoso elembi après ça nazozwa ngo nazosupango na makaya bunanga nazosupango na makaya bunangai. Et voilà, au moni ndenge makayabu nangai, ndenge e bimi, sosa makayabu nangai, nasa elakango boye, donc eza kitoko makasa roko liango boye na fufu, makemba, kwanga, roko liango pebo ya pamba, donc c'est bon, mais pona lelo ngai makayabu nangai nazo liango na fufu, donc nasa elakase moulu ya pembe toujours, roko liango makayabu no boye na na makemba batokisa kwanga nyoso ekoleka malamu. Donc suivre ba mama boromo na ndenge na ko lela nango. Merci beaucoup. Na ba onyoso bolan. Boye kokota na retard. Oezali saltfish. O ba bengi makayabu. Bo mwende na sala ki sauce nango et puis voilà ndenge ebimi. Et comme ça so après beaucoup mona à suivre ba mama et voilà na komi bomoni biloko na ngai e komi déjà prêt pour na kolia biloko na ngai yangoyo bomoni makayabu na ngai o ezali épinard na salaki na kolia ngo na fufu na ngai o ba bengi semoule ya pembe et puis na za na pima à côté yangoyo eza biloko ya recette ya lelo makayabu na épinard verte. Hi guys, now is ready to eat. You see my saltfish. How's the end look like? You see now how's the end look like? And that is my spinach. And that is my semolina, the white one. And I have peppers. Peppers, and that's the food I'm gonna eat for today. Please, if you like how the way Sister Nadej cook, don't forget to thumbs up. Any question, just drop down or back to you. If you are new, don't forget to subscribe to my channel. It's Nadej Mboma Official TV. And you're gonna see how I start and how's the end it look like. Thank you so much, all of you. May God bless you, all of you. Merci na ba mama nangai, bo moni ndenge na bandaki epi na komi na suka, awe komi prepo na kolia. Oye bo moni ezali epinari nangai, na salaki yangoyo, awe za makayabu nanga. Omoni ndenge ebimi, donc voilà. Eza kitoko makasi. Eza kitoko makasi. Omoni ndenge ebimi, donc voilà. Soki bosepeli ndenge mama na deje ndenge na saleli makayabu na ngai. Kozanga te ko aime video, commenter, partager et ko salanga bien. Soko zali new na kati ya chaîne nangai kozanga te ko s'abonner massivement na Nadej Mboma Official TV po bozanga ba recette mama Nadej te et voilà nzambe nangai a mona bino ba onyo so bo s'abonner déjà na chaîne nangai
Que Dieu vous bénisse à tous. Je vous l'offre. Bisous. À la prochaine. Bye. I gave you my heart.